Bonjour la famille, c'est toujours Vilmas na kati ba analyse na nga objective. Na lingina lobela accoutrement ya faire rigola, podium ya faire rigola, na temps fort na kati ba na kati Adidas Arena, ba kose o mi baleto tikotala. Bato bazako critiquer ngo na ndenge nyoso, menga na zako ya ko pesa bino toujours ba points essentiels na kati ya makambu o Italie musique. Bande ko nanga so bo sepeli na analyse oyo eloko na kosenga na bino botia ba j'aime so bo zana eloko ko bakisa soit eloko moko na bolingi bo corriger nga botia ngo na commentaire wana parce que e ko salisa nga pona corriger pona s'améliorer na makambo oyo nyoso na za ko sala pona ko sepeli sa toujours bino et puis na ko lobela ndenge na oti ko loba podium na ba ta fort na kati ya émission alors pona ko banda na makambo oyo. Nakoloba d'abord, bravo l'artiste, en sens que un musicien oyo out aleki na ba chaîne internationale était pour na kosala promotion aleki na France 24 était TV 5 écoute a kité ba RFI a kité Canal Plus a kotité juste pour na kolakisa ke même avec à travers communauté na ye. À travers la communauté, n'a pas communicateur et puis batu oyo balingaka bonne musique. Bako kipe koton di cela et sale avec communication simple. Batu oyo bazale ko dénigrer rumba, bazale ko lobeza makambu ya kala. Lelo tomoni que rumba eza toujours na place nango, il y a un bon nombre ya batu oyo bazana na posa ya koyoka la bonne musique otozo benga rumba. Alors, on va te critiquer l'accoutrement à faire rigola. Soit disant que Mbilo Kwala taki naza koya nango parce que nako sala ba comparaison ya solo. D'abord, elamba ya pembe oyo faire ya kotaki nango ba chanteur na enyoso, orchestre mobimba bazalaki en blanc, teni blanc. El nanzembo oyo yemba ki nango na ya sorti nano, sorti na ye officiel na podium. Ezalaki bandeko nanga ya est. Nzembo oyo deja toyoka kayokaka. Ye faire a dédicasaki a yemba ki nzembo pona ko honorer pona ko yebisa ba population o bafani na est ya Congo ke ba tobosani bangote on est toujours ensemble malgré distance malgré guerre on pense à eux et pembe wana elakisi déjà inin elakisi kimia elakisi paix azako senga paix era yembi nzembu wana ezako lakisa ki azako senga paix et puis combat o ezalaki na poto pona ba combattant faire gola ayepe na message ya paix ya kimia entre biso ba congolais olia ko swanaka tozwa tere d'attente pona ko solola bato baza pe na Congo eza pe nyonso oya memi na kati ya musique na introduction na ye elobela biso likambo moko positif biso tolingi ba critique inutile na avana lobela ba comparaison na zo lobela pe vert oya meme alataki blouson ya vert blouson ya vert wana eza kolakisa pe écologie environnement protection ya nature. Vert wana eza pe na ba symbole tellement que congolais il ne voit que les choses et veut faire des comparaisons inutiles boyaka na bino kaka boy so totali pe elamba faso fait rigola c'est habillé ezalaki impeccable sika soki toye na comme na nenge ya comparaison o boza kolobake eloko alataki fali alataki yango fait azako la te bokende sika na logique fali makambo alataka. Eza biloko ya ba Turki ezalaka originalité makambo onaza koloba ba o bayebi fali atikala jamais kolate loko ya original eloko fera la tuana eza eloko original penda ezouti na magasin ya fabrication original et puis eloko fali aze kolata eza biloko ya ba 2017 eza eloko ya sikate fera alati collection ya sika ya 2024 collection ya sika 2024 et puis ba prix eza différent maison différente parce que maison ya fali poupa eza biloko ya Turquie mais maison ya fait rigola eza biloko ya poto ya France wana c'est ça la différence sika soki na ke na deuxième point côté podium o comme sika makambu ya ba professionnel soki oza professionnel était oko comprendre te système ya podium oyo fait rigola atiaki. Ce botali ndenge basalaki batu ya ba guitare bazalaki 4
Izalaki solo mi solo accompagnement na basse. Bazalaki côté moko. Drummer, on dirait zalaki deux drum wana. Ba système oyo ba maison mère basé ko ko ça la kala. Ba série ba ya ba Bercy nde to moni au satire ya podium na même système wana. Et puis comme musique na biso et comme mikolo makambo ebele ba synthé il fallait s'attendre na ba synthé ebele ba synthétiseur ebele. Mingi na musique na biso zalaka moko mi balé mais côté affaire zalaki 3 nano zalaki bien préparé côté podium zaka net podium moko préparé kala pona ba c'est ba piano ana ezaku tu synthétiser piano na ba synthétiseur et loko to sala kate et loko to tikala jamais ko sala sika podium wana forme nango format nango eza format automesenite parce que eza sale ya sika ba format ya podium eza ba format ya sika modele ya sika oyo kongolais meseni nango te yango boza komona ba oyo balingaka ferite ba komaki na systeme ya kolobake no oh musique faso faire abeteli musique eza faso ya kala bozo comprendre te musique oyo faire abeti bolobe eza ya kala rumba kaka wana obino bozo finga keza musique ya kala forma wana nde faire amemi biso nango nazolobela kutu musique te parce que na ndenge ya musique faire amemi biso na dimension oyo tobeta ka rumba te dimension oyo faire abeteli musique na ye eza dimension oyo nanu congolais abetela te mutu ayebi miziki ayebi nazo sala emisio pona bafani ya pamba te nazo sala emisio pona bapetio bayebi miziki te nazo sala emisio na batu oyo bayebi kameme mwa nosio ya miziki forma oyo fere abeteli biso miziki na podium wana eza forma oyo tobetaka miziki te parce que faso oyo batu botala nanu façon faire abeti ndenge azalaki ko préparer musique na niveau ya Congo pe na ndenge ayeko beta musique yango na ndenge ya poto différence munene parce que ayena nu un jour avant ba visa ezalaki bloqué ba danseuse ba yete mais comprenez si ka ki professionnalisme on aza ko benga la toujours aza ko pesa na nini na faire gola parce que mutu aya na journée moko akangisa ba danse wana na journée moko et puis soki na zongi na nzembo oyo eza ya temps fort ba nzembo lokola regarde moi Barbara Pravi na fere gola na batu oyo ba beti nzembo wana sangisa sika na ba danseuse wana na journée moko basa la répétition na bakanga pe yango et puis bakende koyemba bozongi sa pesi ka morale na bino état d'esprit na bino na oyo faire gola zalaki nango oza na Congo un jour avant concert ba musicien na yo baza na nyako kendete visa eza mobulu ba pesi bango ba visa me boza sirte soki ba place na kati ya vie e kozala po ba musicien ba kene na concert me faire gola aye na poto asali répétition na ba trouble wana par exemple un instant ba trouble wana morale oyo fere azalaki nango morale oyo azalaki nango mais amati na podium abandi musique tina suka et puis mungongo na ye eza toujours na temps wana ba yembi na ye baza toujours na temps wana imaginez-vous ba animateur ya fere oso kinani komone kiminga oyo azalaki animateur neti titulaire wana aza koyemba bakunzardo aza koyemba batu nyoso parce que batu oyo basalaki repetition basalaki sensé akoya bayaki te mais ba improvisation oyo esalemi na podium wana c'est comme si ezalaki préparé pendant des mois mpona komemela biso nini spectacle wana sikana kena koma sikana temps fort parce que ndenge boyebi ata soki na pesi bino 3 titres mais na kolinga jamais na kende mulai na analyse nanga parce que boza pe na place temps sur place ya kokende ba makambo ezebele na monde tokoma na temps fort tolobela sika temps fort na kati ya musique oyo bandeko nanga depuis to banda koyoka musique na biso ya Congo to totala ba spectacle na ba spectacle awa nazolobela kobina te ba spectacle penza te nazolobela chant ba temps fort oyo ezalaki na kati ezalaki ebele mais moko e captenga makasi
ta forme moko e captenga na niveau ya kosakana te. Barbara Pravi na Ferigola tala na ba chorégraphe, ba chorégraphe bazalaki pembeni na bango, ba instrumentiste lumière nenge zalaki ko jouer na tawana émotion o ezalaki na kati ya nzembo. Barbara nenge zalaki ko yemba ko mata kolo faire azo kolongo azaka kene na ba octave oyo donc na zoe ba teso na ko définir yango na niveau nini. Ça c'était du faire rigola. Ça c'était de la bonne musique, la nouvelle façon de faire et de concevoir les choses. Mais comme nous les Congolais on veut toujours noyer biloko ya bien au détriment ya Congolais, on est toujours dans des bassesses. Lelo tomoni grandeur, tomoni capacité ya mutu oyo toza ko dénigrer la communauté na biso. Un homme kati li chante aza ko yemba mungongo eza au-delà kutu au-dessus ya ba instrument aza ko popé makasi soki botala ba ndenge baze ko yemba des fois azomona ba place ba musicien bazo sala neti ko sukela azo kende ko renforcer bango ba continuer chant ba nzembo oyo tolobaki ke ba nzembo kangite batu ba yebi ba nzembo na binu te. Mais moi j'ai été surpris, étonné, choqué komona ba gaulois baza ko yemba ba nzembo lokola double to baza ko yemba ba nzembo lokola ba marathon ba visa batu baza ko yemba ba nzembo o bino boza ko sala ba campagne ya déstabilisation ya kolobaki ba batu ya faire ba fan ba gaulois ba yebi ba nzembo te. Mais j'étais surpris komona batu bazo yemba ba nzembo batu baza ko yemba ba nzembo sur et puis botala présence ya notre légende Koffi Olomide. Légende Koffi Olomide. Présence na banaye pembeni ya feri ndenge epesaki na kati ya sale. Ba temps fort ya ngwana. Soki to bandi ko comparer sika temps fort obito batu bazay ko loba temps fort na kati ya concert ya feri ya Fali ezalaki Yusundur. Yusundur n'a rien fait de grave ya kotaki wana. Il n'a même pas atelemisaki publicité. Eloko ya ouf yezala kite. Mais Koffi Olomide présence na ekaka na podium ya Adidas Arena. Boyoka ki makelele, boyoka ki musique parce que na musique oyo fere a memeli biso na Adidas Arena. Ce n'est pas seulement bilamba oyo bino bozo lobela. Il ne faut pas ko kima analyse na babiloko ya pamba pamba. Côté ferry na podium wana na journée wana ba deux jours nyoso ezalaki affilé na ba émotion na ba nzembu na ba qualité ya koyemba ezalaki vraiment bien calibré bien orienté concert à faire ezalaki orienté na ba makambu ebele ayena no na kimia kosenga pe et puis elamba na ye elakisi pe environnement. Ersika ba temps fort bandi ko kota na musique parce que premier jour zalaki kaka ko yemba faire est venu prouver au monde que lui il peut faire mieux que les autres, il fait mieux que les autres. Si moi je l'appelle toujours un monstre, moi qui a commencé à l'appeler monstre chanteur azamu tumoko tokoki jamais ko qualifier na kote ya ko yemba faire. Il chante tellement bien que tout le monde ezala ba mutu lokola nga na monaka kayemba ka danger ba maître Gims mais bango baza ko ndima pe mutu lokola faire ba grand chanteur ba grand arrangeur ba arrangeur nyoso ya ba son auto yebi na monde ya musique africaine baza ko reconnaître grandeur na ba capacité artistique ya faire rigole. Mais ko mona na Congo un petit qui ne connaît rien. Un petit qui se débris aza ko lia mapa na mwamba kaka boye ye mutaza ko ya ko loba feri aza elo kote. Mais bino ba oyo boye bi musique bino ba boye bi musique bo mona ki ba qualité oyo feri abimisaki na ba concert mi balé bino ba boye bi musique bo mona ki ba temps fort ba émotion oyo ezalaki na ba concert wana mutu oyo azalaki na concert wana il était servi na na ba niveau na ye. Tout le monde était d'accord, tout le monde était content ko kende na concert wana batu ba komi e nini histoire ya musique
nakati ya sale wana bagolwa il faut boza la fière na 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 fere.